Ndako le génie Werrason America. Ouais, toza lelo. Werra America, Werra America. Nayebi ke Werra America bakosangana awa avec bampangi bato ebele, ba staff, ba grand staff awa ya makasi. Banoko ya kote c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith. Toza kobeta mama na concert asala 5000 places. Werra America, Werra America, Werra America. Prez alobi alobi Werra America. Werrason ne tombera jamais. Werra America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Werra America. Kao. Kao. Munoko munoko ebomisa yo munoko ebomisa munoko tv oyo bokufa 52 merci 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 52 Mama TV bomoni bino moko alinga boma ye akufa il faut hôpital eza te okende Guinée biso to biso to bata kofi bango babata fani. Ah, seke bato tozoluka nde bango nga aza présidente ya baguinéen a na Kinshasa. Abetela motema. Zela zela mima eu il faut baréanime hôpital ya te. Abeti ye nini? Oh, bato ya kofi biso tooluka bango depuis toza kuna tooluka bato ya kofi baza wapi omoni po biso tomoni kaka bato ya Fally. Be faut ozala na maîtrise be 52. Ndako le génie Werrason America. Ouais, toza lelo. Werra America, Werra America. Nayebi ke Werra America bakosangana awa avec bampangi bato ebele, ba staff, ba grand staff awa ya makasi. Banoko ya kote c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith. Toza kobeta mama na concert asala 5000 places. Werra America, Werra America, Werra America. Prez alobi alobi Werra America. Werrason ne tombera jamais. Werra America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Werra America.